Ndenge bayebisaki bino nulle part ailleurs. Awa ezali teke mandiango na kati ya Njili awa. Donc place oyo ezali ke ntango ye moni le grand sapeur Bobo aza wana, donc seke makambo ya danse ezali na kati ya Njili awa. Nulle part ailleurs. Soki omona baya oyo balataka bien, place oyo ekoma référence lelo ya monde ya bilamba na kati ya Njili awa, fo na 4 saisons de teke mandiango awa kozwa bière ya pio nyonso tout elengi na elengi. Donc deux fois te, donc leader ya bana ya Tiango oyo azali koteka koleka, donc plus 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 que 100%, c'est de teke mandiango. Donc deux fois te, donc match eza bien. Soki oza na posa oyo lelo okufeli bar, makambo tout, mariage, yaka na leteke mandiango, okomela masanga na prix moko ya bien, donc prix moko imbattable, donc prix moko donc okoki kondima te, komela mpe okosepela. Donc na Njili, place oyo batekaka masanga ya goût mpe ya prix koleka ezali te, chez teke mandiango nde okozwa bagoût ya bongo bayo. Okay.